On a perdu le patriarche Charles Elessi. Je ne sais pas si vous êtes au courant de ça. Et ezaka bango nde bakufeli te, c'est l'église corps du Christ oyo ezali affecté, c'est un grand perte. Dei ezobeta pa na ye, donc c'est une personnalité que moi j'ai pu connaître. Et aza réellement patriarche parce que je connais beaucoup de collègues parmi nous oyo baza ba fruits ya entrailles ya papa Charles Elessi. Il y a beaucoup de choses qui se sont dites. Quand il y a eu corona dans ces pays ou dans le monde, tout le monde ba spectacle. Ba spectacle esalami ya ndenge na ndenge. Ba misusu ba melisi bana ba Congo bololo. Ba misusu ba melisi bana ba tangawisi basangisi na Congo bololo. Parce que toyebi ke eza malade ya molili. Eza malade ya molili oyo eza fabriqué par les hommes. Et les vaccins. Et les vaccins maintenant, ils en ont obligatoire. Alors, pour ceux qui veulent avoir, je ne vais pas leur interdire. Pour ceux qui ne veulent pas, je ne vais pas aussi leur interdire. Merci beaucoup. Moto moke. Bongo ebele. Mais bongo, il faut ils allaient belé. Exact. Mais tout le monde a ce qu'on a quitté ça, on dit bateau, mutu munene, mais bongo moke. Nous, on a que ba esprit méchant et zui. Ascendance likolo ya moto wana, to le dessus likolo ya moto wana, noka moto. Soki nga na oki musique ya moto boye te na okufa. Mingi ezalaka instrumentalisé par la manipulation des esprits. Au moins que moto wana, nga naza 1000%, nga 1000% ya makila. Au moins que moto alongwa mikondo, alongwe pompage, aokende pa na ye. Mais otala mbongo déjà moto wana afuti transport po akoma pa na ye, c'est la moitié déjà mbongo moto wana ozwa. To 18 000 francs pesi ye, to 15 000 francs pesi ye. Mais po apesi ye wana non, oyo te songola azoluka ye avandi na ndako. Boyebisa avanda. Ah, olingi nini? Tolobi nini? Ote naye kotala bino kaka, noko naye kotala yo, mwana songolo, Patrick aobela mikolo ba fièvre na ba fièvre. Bino boyaka koluka nga kasi oyo boza na makambo. No boyaka te ke boyo otala nga bopesa nga mbote. Wana bosola ba mibale. Okay. Mosengi wa kotombola mongongo te. Mais ye mopesi fo atombola mongongo. Hein? Ata napesi bino bondima nga kaka te. Azwi mbongo asimbi. Napesi okende soigner mwana. Hein? Ata nde nini? Mbongo na nga bozwa ekoganga na tina na ngai. Des fois mbongo wana so apesi ye alie lelo, lobi alali nzala 3 jours. La manipulation des esprits. Aza mwana moto te po akosa ngai, abongwani pe te po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth, lipamboli oyo emonanaka te mpe mama kante elobi. Kolapia mapapu, masope mafuta, tokokesitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Avec un grand cœur rempli de joie, rempli de joie de l'Éternel. Bien sûr, la princesse de l'Éternel, humble servante de Dieu, Maman Tiffany vous dit bonjour et shalom, bienvenue déjà sur Nazaréen, votre site de référence qui nous bénit par des messages qui vous édifient aussi par des émissions. Nous sommes aujourd'hui avec le prophète Hervé Yombo. Après un long moment, nous sommes ensemble pour nous bénir tous. Nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. Car la Bible nous dit, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et cela ne se fait suivre d'aucun chagrin. Encore une fois de plus, shalom. Avant toute chose, je j'aimerais demander à la régie qui se tient par la main de Yves Bolofay et Alain Kiakala de nous balancer un cantique pour la gloire de notre roi Jésus-Christ de Nazareth qui revient bientôt pour nous prendre. Bien-aimés dans le Seigneur, suivez ces cantiques et on se retrouve tout juste après. Régie à vous. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani mpe te mpo awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien ayebanaki te kokoma mokonzi atako bapakolaki mafuta na mosakoli lelo ya yo bolingo ebateli le nazareth lipamboli oyo emonanaka te mpe limamaka nde elobi kolapie mapapu masope mafuta tokokisikana elongo na nzambe oyo babenga na makomi Allez, katela, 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 kaka, kaka. Yambalo ya taba pasteur bakokata. Allez, katela, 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 kaka, kaka. Bina na yo, bina na yo. Yambalo ya taba ministre bakokata. Allez, katela, katela, katela. Nazokatela nzambe losako na se sikoyo tozokata losako sikoyo kuna nalingi nakatela nzambe losako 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 awa on y va on y va allez katela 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 allez tozozonga sikoyo tozozonga boye tozozonga boye tozozonga tikelanga nzela tikelanga nzela tikelanga nzela nazozonga s'il vous plaît tika nzela yoka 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 olingi libala olingi kobota olingi mosala mpona nini Ah, ah, ah. Si, si, si. Mobaya Mungu iko wapi Papa Guy Labala mabe ya Nzambe eza wapi on est ensemble. Il n'y a pas de souci, Maman Lauriane Labala depuis l'Afrique du Sud, Maman Louise, que le Seigneur nous bénisse. Et de big salutations à Maman Fouratabou, Nikab, ma sœur de tous les jours, de chaque instant. Nathalie Moussibou, Maman Générale Osako, Maman Betty Kokele, on est ensemble, il n'y a pas de souci. À tous ceux-là qui nous aiment, nous vous disons, on est ensemble. Il n'y a pas de souci, je disais tantôt, nous sommes ici avec le prophète Yombo sur ces grands sujets du jour, la manipulation des esprits. Voilà, je dis shalom l'homme de Dieu. Shalom Mama Tiffany. Bonne santé. Non, ça va par la grâce de Dieu. Okenda ouais papa. Non, tozali. Na Kin. Oui. Nzambe obate. Nga kanisa ko toso komi na Europe. Et même Europe bato balekaka na TV. Europe ezaka na planète Terre. Mais on est là. Te mais esalaka ye tomonana te to se séparer. Non, non, on est là et on continue à prier. Babende otika Yesu. Merci prophète Hervé. Tolingi nano tosolola pamba te le corps du Christ au Congo a un problème ezolela. On a perdu le patriarche Charles Lessi. Je ne sais pas si vous êtes au courant de ça. Oui. Et je profite de votre caméra et votre micro pour adresser ma condoléances à la famille Lessi, Bakufeli, et Zara Baonde Bakufelité. C'est l'église Corps du Christ où ils allaient affecter. C'est un grand perte. Un grand perte, pourquoi? Parce que c'est une personnalité Oyo ase distingue ngai na ba qualité mingi. Et entre autres l'humilité et ezalaki l'une des caractéristiques ya papa Charles Lessi. Et moi je l'ai connu na Matete na Debonhomme. Personnellement? Oui, et l'église ezalaki na la première rue des Bonhommes sur les pas de Jésus-Christ. Alors c'est Roba Vox Day ezobeta pa na ye, donc c'est une personnalité que moi j'ai pu connaître. Et aza réellement patriarche parce que je connais beaucoup de collègues parmi nous au baza ba fruits et entrailles. Il y a papa Charles Lessi et ceux qui font aussi un bon travail pour la gloire de Dieu. Et ça, parmi les témoignages à Malamu, il y a corps du Christ. Oui, oui. Est-ce que famille Lessi a fait un grand travail dans l'église corps du Christ au Congo? Oui, il y a des fruits. L'arbre est reconnu par des fruits parce que, comme je me répète encore, il y a des amis, il y a des collègues, il y a des gens que je connais personnellement, au bazar, bah, fruits et entrailles. Parce que quand on parle de famille, c'est une famille moko, par exemple. Ceux qui, moko abimisi, plusieurs rejetons, au bas évoluer. Donc, autant que ce soit le témoignage positif, positif, nango, ils ont, bah, oh, tout le monde va évoluer. Alors, et c'est pour dire que nous connaissons le travail que les patriarches a pu battre sur la terre des hommes. Merci beaucoup, c'est juste en passant, hommage à l'homme de Dieu, le patriarche Charles Lessi, que le Seigneur abondissa, comme on dit, toute la famille Lessi, Maman Rose Lessi, le prophète Denis Lessi, le pasteur qui c'est Roger Lessi. Mais Mosel Nzambe, bokende ka botika biso corona eye, botika bana Nzambe, baba ki vaccin bato bakozwa te yango wana ese ekomi. Juste en passant, bato bazwa to bazwa te, c'est ekomi. Gloire à Dieu. Et question posée, c'est très délicat. C'est délicat pourquoi? Parce que il faut battre makomi madame. Il y a eu beaucoup de bruit. Ça fait un bon moment que Navandi, je prie, j'observe, je regarde, je lis, je relis. Parce que les fils d'Isaacar savaient distinguer les signes du temps. Et bana Nzambe nyonso bazali ba fils na ba fille d'Isaacar. Il y a beaucoup de choses qui se sont dites. Quand il y a eu corona dans ces pays ou dans le monde, tout le monde a spectacle. Ba spectacle salami ya ndenge na ndenge. Ba misusu ba melisi bana ba Congo bololo. Ba misusu ba melisi bana ba tangawisi ba sangisi na Congo bololo. Ba misusu ba meli ba chloroquine. Ba misusu ba zuso ki vaccin. Ba misusu ba comment vivre na ba respirateur. Et le corona fait beaucoup de ravages. Et déstabiliser l'économie, ba famille, ba foyer, ba église, ba économie mingi, ba entreprise monsieur Kangami à cause de corona. Est-ce cela c'est le signe du temps de la fin ou est-ce cela c'est la fin du temps? Je mets cette nuance-là. Ok. Est-ce cela c'est le signe du temps de la fin ou cela c'est la fin du temps? On a dit ce qu'on vient pas, papa. Alors, oui, il faut ça la descente. Ok, ma question. Alors, en face de nous, nous avons le vaccin. Au bientôt, il faut payer ça. Oui. Tout les qui on a déjà vu le corona. Le corona alors, a embrassé les gens. C'est ça que je suis en train d'atterrir devant les pour répondre, enfin que réponse à la mal appréhendée. Pour que les gens comprennent. Et on a posé la question, est-ce que c'est le signe du temps de la fin ou c'est la fin du temps? Mais moi, je dis, les épidémies ont toujours été là. Tout le monde a fièvre jaune, tout le monde a HIV, tout le monde a peste, les cas. Mais nous avons toujours oyo, yaye. Et il y a même des gens qui se sont dit que non, nous avons lobby. Il y a même des gens qui ont demandé des gens de se déplacer de telle ville à telle ville. En croyant que si on se déplacer, n'est à Longo, Allemagne et Congo, malade au BTT, soit Longo na Congo qui est na Burundi, malade au BTT. Et c'est là la solution, je dis non. Le plus grand problème d'abord, c'est qu'on se confie entre les mains de Dieu. Parce que tu dis que ils sont malades, il y a molili. Eza malade ya molili oyo eza fabriqué par les hommes. Et les vaccins, tozwa. Et les vaccins maintenant, à mon humble avis, étant serviteur de Dieu, parfois je vais scandaliser d'autres personnes, parfois je vais encourager certaines personnes, et je ne suis pas l'autorité morale ya makanisi ya bato, mais sauf que je suis l'un des moindres des serviteurs oyo nakopesa mpe avis na ngai ozali spirituel, scientifique to intellectuel. Je sais que corona ezalaki créé na bato, les mêmes personnes. Eloko bacréaki échappé bango na contrôle. Du fait qu'échappé bango na contrôle, ils cherchent maintenant à maîtriser la situation. C'est pourquoi ils ont créé les vaccins. Et maintenant, les vaccins eza mpe na deux enani, deux aspects. Eza na aspect oyo ezali médicinal, eza mpe na aspect oyo ezali commercial, parce que il faut pas oublier que basombaka vaccin. Biloko nyonso eza scientifique ekutaka cher. Et partant nango, biso soki tokotala na aspect nini, aspect ezali médical, parce que même baaspirine oyo basombaka yango, même ba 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 eh, ba, eh, ba anti quoi, c'est ba, ba, les médicaments qu'on donne pour le sida, ezalaka ezalaka payé avec beaucoup d'argent quand même. Basalaka yango na badon, ekoma badon. Et pour moi, je demande qu'on prie et on laisse le temps au temps. Bazwa to bazwa? Non, non, on prie, on laisse le temps au temps. Mais on va laisser le temps au temps comment? Parce que déjà basport ebandi koleka. Non, non, basport ebandi kolekana. Jusque là, chez nous ici, si cela dépendait de Kinshasa, eza non obligatoire te. Alors, pour ceux qui veulent avoir, je ne vais pas leur interdire. Pour ceux qui ne veulent pas, je ne vais pas aussi leur interdire. Merci beaucoup. Tokiti mama na thème na biso mokolo ya lelo, manipulation des esprits. Prophète Hervé Yombo, tobengi mingimingi na thème oyo. Nayebi tolobela mingi makambo ezalaka ya spiritualité, nde tolingi mpenza tosolola no, parce que babiloko ekomi olekana na ville province ya Kinshasa, ekomi neti otala neti na otoloba na ndeko mona bino, akoma omona bato nyonso ya Kinshasa bakomaka en l'air, en l'air. Nayebi te soki bato mosusu bakonse. Namona motu nyonso akomaka kanda kanda, loyenge loyenge. Namona kaka dire niawa le chicle na kini. Obenga mboka elengi. Eh bien, manipulation des esprits, qu'est-ce qui se passe? Elekanaka ndenge nini? Comment se passe que, prophète, oyo omona bato mondie baza na bongo te? Toyebi ndeko moko aloba moto moke. Bongo ebele. Mais bongo efo ezala ebele. Exact. Mais to omona sikoyo na Kinshasa, ondie bato motu monene mais bongo moke. Qu'est-ce qui se passe réellement na makambo etali bamanipulation na basorte nango? Elekanaka ndenge nini, l'homme de Dieu? Gloire à Dieu, Maman Tiffany. C'est un thème où tellement mozindo. Et je crois que ndenge na bimi sur les na média, on fera des émissions. Donc ces derniers temps, vraiment, bana Nzambe ba ba enseignement, ba romona nga régulièrement. Et c'est ça. Ba romona biso régulièrement et en fait que tout éclairer bango, parce que Dieu nous a demandé de parler maintenant. Alors, la manipulation des esprits. Les autres, on a verbe manipuler. Et verbe manipuler, ngolo bake, bazotindika mutu to bazotambusa mutu sans volonté to consentement na ye. Basengi ye permission te. Babi kende na gauche, kende na droite, ye est un exécutant, ake kaka neti meme baomema na abattoir. Et l'homme est tripartite, Mama Tiffany. Dans l'homme, il y a trois choses. Oyo mutu mosusu aloba: "Ah, nayebi yango déjà." Oui, souffre moke, tokɔta na salon to na ndako na yo, zwa quelques minutes, oyoka biso mpe. L'homme est tripartite. L'homme est corps, âme et esprit. Mais le corps, c'est ce que les sorciers mangent ou bouffent. Chose kaka toyebi yango mpe, bandoki baliaka nde mosuni ya moto. Soki moto akufi, ntango bakundi nde bazwi nzoto. L'âme, base servaka yango nango neti esclave. Et l'esprit ekendaka, parce que molimo ezalaka ya Nzambe. Molimo ezalaka ya Nzambe. Mais des fois on utilise très mal ba ba mots to ba termes. Et maintenant Nzambe azwaka na nini? Volonté Nzambe ezalaka nini na moto? A contrôler molimo kaka te, âme na nzoto ya moto. Et nzoto ya moto, âme nde eza siège ya ba émotion na ba sentiment. Et tu verras que quand on parle d'une personne, aza manipulé. Au fait, ba manipulaka nini? Ba manipulaka âme ya moto. Le siège des émotions, le siège des sentiments, le siège des eh, ya bakanda, ya babisengo, ya ba souvenir, c'est l'âme de la personne. Et c'est ainsi qu'omona que Bible elobi que l'homme charnel, l'homme animal na l'homme spirituel. L'homme charnel eza moto avivaka na bandenge ba âme, ba émotion, ba émotion. Aza chrétien mais aza charnel. Osakani na ngai lelo tokobunda, longoli chemise, natya na Bible pembeni. Nakeba oyebaka soki nazongi. Tosambela nsima. Vous comprenez mpe aza charnel, l'homme charnel, pour que topesa étiquette à chrétien charnel te. C'est un homme charnel et place ya baémotion nde Satana abinelaka milimo ozwa kosakana nde place wana. Et maintenant, comme âme eza invisible, âme ezalaka expression nango ezalaka corps, eza neti liloba, makanisi na nga. Mpo omona yango, il faut naloba, oyoka voix, ou soit nakoma yango par écrit. Nomoni, ah, makanisi na ye alingaka aloba nde boye. Omoni volonté na suka testament na ye, donc azoloba na makomi. Et c'est ainsi que nous disons que la Bible, c'est la pensée de Dieu, parce que bakomi malobo Nzambe akoki koloba, etikali coché likolo ya papier. Et maintenant, la manipulation des esprits, batouchaka âme ya motu. Omona ke e batouche âme ya motu, nzoto aréagir. Oyo nzoto angani aza juste neti likasa azosubir mopepe. Nde omona ke baesprit méchant ezwi ascendance likolo ya motu wana to le dessus likolo ya motu wana. Noyoka motu, soki ngai nayoki musique ya motu boye te, na okufa. Donc la manipulation des esprits, baesprit bazomanipule ye. Et c'est ainsi comment ke bato bakɔta bokonzi ya molili mpona showbiz par exemple, mpona peut-être restaurant na ye par exemple, mpona peut-être équipe na ye par exemple, pour ne citer que cela, mpona peut-être groupe na ye, mpona kociter que cela aussi. Il y en a plusieurs, même na bareligieux mingi ezalaka instrumentalisé par la manipulation des esprits. Au moins ke moto wana, nga aza 1000%, nga 1000% ya makila, mais tu prétends prier, nalola 1000% okota te. Et c'est là maintenant l'âme, le siège des émotions, des sentiments, il est manipulé par les esprits. Et c'est de là komona ke motu moko akonza bato nyonso na famille, ye nde adirigeaka bato nyonso, akota molili ne avande mpe avandisa mpe avandela bato nyonso, ye nde bienfaiteur. Mais bienfaiteur wana, omonaki moto alongwa mikondo, alongwe pompage, aokende pa na ye, mais otala mbongo déjà moto wana afuti transport mpo akóma pa na ye, c'est la moitié déjà mbongo moto wana ozwa na batransport. Oyo mikolo obike baembouteillage ekomi problème, opesi mbwa, mbwa boyi. Omona ke rien ke motu so alongwe pompage, akóma neti par exemple na Lemba, ba 5000. Ba 5000, ba 6000, 7000 francs, mais akepa moto wana, moto wana abimisi 20 000 francs pesi ye, to 18 000 francs pesi ye, to 15 000 francs pesi ye. Mais mpo apesa ye wana, no oyo te, songola azoluka ye, avandi na ndako, boyebisi avanda, avandi, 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 avandi. Soki 2 heures du temps après, abimi, atuni: "Boni?" "Ah, bonjour grand frère." "Ah, bonjour oncle." "Ah, bonjour papa leki." "Ah, bonjour tata mwasi." "Ah, boza malamu?" "Eh, toza malamu." "Ah, olingi nini? Tolobi nini?" "Ote naye kotala bino kaka, noko, naye kotala yo. Mwana songolo Patrik aobela mikolo bafièvre na bafièvre. Bino boyaka koluka nga kaka so boza na makambo. No boyaka teke, boya otala nga, bopesaka kaka mbote." Wana bosola bao mibale. Mosengi wa kotombola mongongo te, mais ye mopesi fo atombola mongongo. So comme lopango nde bato bazalaka ebele, bato nyonso sikoyo bakoma otala. Boyaka koluka nga kaka so boza na makambo. Bino bokasi nga nasanzaka mbongo to nazalaka na nzete moko nabukaka mbongo neti makasa. Eh? Ata napesi bino bondimaka nga kaka te. Azwi mbongo asimbi. Napesi okende soigne mwana. Eh? Ata nde nini mbongo na nga bozwa ekoganga na ntina na ngai. Ah, ah, merci noko. Ye nazwi asimbi nzela akei. Nalia bakiti na bamesa. Ah, ata nyau kondoko namona yo natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni. Eloko te, oyebi ke ya modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Euh, ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Nazareta, c'est du sérieux. Oh. Maman, ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toyaka tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efungwami nkombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu nakesa su molongo kuna eh, mpona ozela susu kuna eza mambo ya molongo te ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozoke korécupere biloko ya olia ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka me yango ebandi mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te Nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya ba produits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa meme avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo, awa ozwi kaka biloko ya kolia. Hey, eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numéro 1 direction Elengesa face, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa Monkoto numéro 1 à face ya église catholique Saint-Vincent d'école. Ah, Saint-Vincent d'école. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta nzala na Congo esili. Julia, nga nakangi saki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Mais mbongo wana osila na okomi te. Des fois même mbongo wana atie na kati ya hôpital wana emonani kutu te. Des fois mbongo wana so apesi ye alie lelo, lobi alali nzala 3 jours. La manipulation des esprits. Et quand il fait ça, ye azomata likolo na bango. Azozwa ascendance likolo na bango. Il vous condamne dans cet état-là. Et omona ke il peut même azwa bandeko ba nièce ba neveu misusu atinda nga nayebi ke moto azwa ba nièce na ba neveu atinda même na poto. Mais ba nièce oyo atinda na poto mingi abima na bango. Mais du fait que ye nde azali likonzi ya famille, lisolo ebetami banyati na sa lokolo mpo bayebi ke soki ye osali boye baswanaka na molambi te, sino olia moke, ye nde molambi, ye nde mokaboli. Oka, eh, balobaka bon ye, ah, ye akota bakisi ne wana aliaka nde motu na famille te, ezalaka mpona aza na bomengo na ye. Mais prophète, tokenda toke mbangu na sujet yango. Ekoma boni boni moto atangi classe wana tokolobela obeli bato faible, mais moto atangi oyo aza mayele adistinga mozomona ke moto ya modèle ya bongo ase retrouver na bacoin kobeta masolo ya bamusicien ya bajoueur. La manipulation des esprits. Bazomanipule, osenti ke ngai soki mpo olobi mabe moto atangi Mpona motu songolo. Adistingue, mais mpo na motu songolo, joueur songolo. Musicien songo akoki komikata, abundi mpe bitumba na balabala, mais moto yango mosika. Même pour la parti politique. Mais je me demande comment fait-il que moto yango bayebani mpe na ye te, mais azomanipule ndenge nini? Azomanipule. Il y a l'envoûtement collectif. Comment? Il y a aussi l'envoûtement individuel. Envoûtement eza nini? Eza, en fait, eza manipulation. Omoni nde tofulaka poussière, opuli poussière, poudre epumbwe. Ezwi, ezwi. Ezwi, ezwi. Oyo nyonso esprit faible. Soki ezwi ye, evandi na âme na ye, ekomi kosala, parce que moto atindi yango, atindi yo na bi motu nyonso aoyoka nkombo équipe na ngai, motu nyonso aoyoka nkombo ya parti politique, motu nyonso. Donc point de contact, il faut bazala na point de contact. Point de contact, il faut ezala. Omonake peut-être na niveau ya université, parfois na niveau ya classe. Parfois nga namona mwana akoma koyiba, papa nde aza na poto, mama naza awa, mais mwana wana, l'enfant a 13 ans d'âge, mais moyibi ya mwana wana eleki ya bamikolo ya 50 ans. Donc ye atambolaka nde na groupe ya bakuluna, batindaka nde ye. Un beau garçon, un enfant intelligent, aza métissé mpo papa na bango aza ndambo belge e ndambo portugais, mama nde aza congolaise. Awa mwana azoyiba comme tu n'as pas l'idée. Donc mama nakoma otambola na mbongo alati na kati ya poche ya culotte. Donc mama otambola na mbongo na poche, ma otambola na télévision na poche te. Donc soki mama na bango atiki ye na ndako, il faut mama kanga porte. Soki atiki, ayokuta TV kei. Vous comprenez que manipulation? Or na kati ya losambo nde oyo oyebana ke mwana mwasi babebisaki, mwana babwakelaki envoûtement ntango bazalaki na Angola. Pourquoi? Parce que libala mwana si azwaka esepelisaka baningani azalaka na bango liboso te. Et maintenant bazwi, baenvoûte, batiki esiko mpo azala na pasi. L'une des raisons même oyo libala nde ekufela likolo ya mwana eza basort oyo bamanipulation esprit esalaka. Manipulation esprit eza kaka te ke no motu ayiba. Bakozwa motu, batie molimo ya kindumba. Nga nakutani na moto azoyebi biso ke abi ke nga soki nabimi na 4 5 bana basi te, naozala kimia te na mokolo. Omoni mwana mwasi abi ke no, ye soki abimi na, akovanda na mobali moko te, ye fo azala na bamibali kili bango nyonso wana. Omona ke aza na bamibali ebele. Natuni: "Ma sœur, mpo nde abi ke nakomprenaka mpe te, mais moto aza na bamibali 10 5 7, mais moto wana azangaka na 1 dollar." Vous comprenez la manipulation de l'esprit? Babotoli eki bomoto. Au fait, manipulation esprit, babotolaka motu personnalité, eki bomoto. Nde omonake motu mpo na parti politique na ngai nakokufa. Yesu, Pierre a posé question, alobi ke biso totiki nyonso, tolandi yo, tokozwa nini? Abino na siècle présent bokozwa oyo nyonso bobungisaki, mais na siècle à venir bokoretrouver vie éternelle. Vous comprenez que intérêt ya bapierre ezalaki présent na futur. Mais sikoyo motu wana oyo akufaka mpo na parti politique na ye, azobunda, azoboma, azokata bato machette to azoswa bato mino, intérêt na ye nini? Vous comprenez? Sikoyo wana nde sikoyo motu, soki mon frère, ma sœur, se retrouve na ka wana, nde oya kocomprendre ke manipulation ya baesprit ekoti na kati. Moto azelaka mona esprit, amona motu moko mwindo azokita na mapapu. Non, bavandaka na âme ya motu, le siège de sentiment. Bazomanipule nde âme. Âme ya motu. Na mosika mpe bakoki koenvoûter, na pene mpe bakoki. Exact. Mais lolenge nini moto akoyebake vie na nga nde naza manipulé soki aolanda biso? Soki moto aolanda biso, il faut atala ba échelle de valeur. Et Bible dit: "Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira." Na version mosusu babi ke "Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous libérera." Et que la parole que nous annonçons, ce n'est pas notre parole, c'est la parole de Dieu qui libère. Kaka ndenge baolanda biso, si tu te retrouves na ligne de manipulation, libération ya âme na yo eosalama dans le nom de Jésus Christ. Amen, amen. Omonake motu so otalabi nga soki nameli masanga na langwi te, nakolala te. Obi na bacouvre-feu, bato mosusu bakangi bango mpo akoki te, il faut akende oluka cigarette na butu. Vous comprenez manipulation wana? Au moins, pour comprendre manipulation, tala ndenge cigarette ebendaka moto. Illustration wana, ocomprendre que cigarette eyo détruire moto. Bakomi bien que fumer est préjudiciable. Est ce que soki batieli yo verre na verre, eh, eh, poison na verre, babi mela, okomela yango? Babi soki oyo eza poison, mela. Batie yo munduki te, batie yo mbeli te, babi mela, est ce que okomela yango? Mais qu'est ce qui se passe? Bakomi fumée est préjudiciable à la santé, mosusu bakomi elle nuit à la santé. Omwa mutu, il faut amela nuisance. Mais soki obandi obeta misika, babi nuisance sonore, babengeli mbila, ye akangi yo mpo bato baza na poto. Mais comment est ce que moto azonima nuisance sonore te, mais azonima nuisance sanitaire? Et c'est de là qu'on comprend qu'il y a la manipulation. Il faut une prière pour ça. On comprend que moto soki aza na 1000 francs na poche, aozala kimia te. Nde ke omoi bato bakomaka mitu likolo likolo. Donc okoma otinda tambola, akende oluka, il faut aluka restaurant kota, il faut aluka bar, il faut aluka azala accompagné na 50 personnes na nsima. Soki mbongo esili, azwi kimia. Ngai na moi, motu na foyer na ye bayokana na mwasi ne kaso aza mpiaka wana, omona bavandi, baosolola baprojet. Omoni, soki Nzambe asungi biso, soki kaka azwi mbongo pa, babebani. Manipulation. Mais comment esalemaka ke osentir ke bato mo basangana, basangana, mais bango nyonso osentir ke oyo baraisonnaka ndenge moko, bamona ndenge moko, osentir ke bato baza manipulé? Envoûtement collectif. Babendani ndenge nini? Manipulation collectif. Soki otie, ozwi zelo, otie na se, ozwi babouchon, otie na kati ya zelo wana, ozipi, ozwi ema ya monene, ya capacité ya monene, obandi olekisaka likolo ya zelo wana, réaction liboso oyo ozalaki, omwa babouchon ebandi kobendana, babouchon ebandi kobendana, babouchon ebandi kobendana, omona papapapa ezobendana nyonso, ezokokangama likolo ya ema sans que osala effort. L'essentiel, olekisaka likolo, champ magnétique wana ezo attire yango, parce que eza eloko moko ezobenda yango nyonso. Pourquoi? Parce que bango nyonso bakutani na baesprit faible oyo sikoyo champ magnétique ya envoûtement to ya manipulation ekangi bango nyonso. Lui, il faut base retrouver. Nde omona eza na babar mosusu babenga e wana bar wana ya bato ya maboma. Mais eza bato mosusu mpe, prophète, asalaka, amanipula bato inconsciemment. Oui, parce que il y a une vérité. Toza na kati ya livre ya Genèse, Genèse chapitre 6, Genèse chapitre 6, le verset 1 ti na verset 4. Balobi boye: lorsque les hommes eurent commencé à se multiplier sur la face de la terre et que des filles leur firent nées, bana basi babandi obotama, les fils de Dieu, donc les anges, virent que les filles des hommes étaient belles et ils en prirent pour femmes parmi toutes celles qu'ils lui choisirent. Poni poni bon basepelaki. Alors l'Éternel dit: mon esprit ne restera pas toujours dans l'homme, car l'homme n'est que chair et ses jours seront de 120 ans. Les géants, donc bano babotamaki wana, les géants étaient sur la terre en ce temps-là, après que les fils de Dieu furent venus vers les fils des hommes et qu'il leur eut donné des enfants. Ce sont des héros qui furent fameux et qui firent des dégâts. Amen. Amen. Donc vous comprenez que baexpliquer biso likambo manipulation. Bafils de Dieu to baange batali na se, bamoni bana ya bato ya basi, Babandi. Basepeli, babandi: ah, baye nga na poni oyo. Mais bazoya, baoya neti badémon te, bazoya neti bagéant te. Lokola bato. Lokola bato. Asepeli na mobali, baboti nde mwana. Mwana na baboti nde démon to géant. Babisiko bana na résultat ya bana wana ekomaki badégâts oyo babandi kosala. Sikoyo bamama oyo babotaki bana wana, est ce que baoyebaki bana wana baza source ya manipulation? Et c'est de là nde omona mwana mosi mosusu, makambo mwana nasala ya mona aza nde kaka mwana nesali nini. Mwana azoyiba, babisi benda mwana matoi, ebandi na osika. Aza mwana moke, otika. Mwana afingaka bamama bato, aza mwana moke, otika. Nzoka mwana déjà molimo ya manipulation ekoti. Mwana aza mwana moke, ye baje asalaka ya papa na mama, nzoka azokola na yango. Oyoki mwaka mosusu, mwana mosusu azoloba, okangi matoi, oyebi ke mwana azwa koloba biloko te. Vous allez voir que mutu azokola, otalebi: non, non, ça c'est un danger. Mais ye moko mpe des fois ayebi yango te. Et partant nango nde okomona ke c'est la manipulation. Eza manipulation. Neti par exemple omona motu, la plupart ya bandeko bamelaka cigarette. Donc je ne juge pas, donc je ne condamne pas. Mais juste il faut na révéler bango eloko en fait ke bakangolama. En fait ke loboko ya Nzambe ezala likolo na bango. Vous remarquerez que motu nyonso amelaka likaya asalaka effort te pour que likaya wana ekomise mowumbu. Mais ye moko ayebi te aza mowumbu ya likaya. So ebenge esclave akosilika. Mais en réalité il est esclave. Omona ke comme ye amelaka cigarette, akomelisa yo mpe cigarette. Vous comprenez qu'akomi corde ya transmission ya manipulation. C'est lui qui transmet en fait la manipulation. Omona ke abandi obeta bamasolo moko comme la foi vient de ce qu'on entend. Akomi otransmettre baninga molimo ya kinduma. Eza ah, nga atambola nde me nga akipa na nga masolo na ye te, vie na eza ya ye moko. Mais suka nango mona akomi na vie na ye mpe. Qui s'assemble se ressemble. Et c'est comme ça que moto nyonso faut la rétrospection. Vie oyo nakoma nango lelo oyo, est ce que liboso avant nakutana na songolo nazalaki nango? Nde oyo acomprendre ke moto wana nde source ya nini, ya manipulation na yo. Canal oyo baleki misusu même na bilamba ya kolata, vie ya moto oyo banda olata bilamba to banda osala nde baéchange ya bilamba, vie wana elati yo. Au moins moto mosusu oyo bopartage nde kaka ndako, moto mosusu partage. Donc bref, vous comprenez ke yango wana omoni ke Bible ezoloba boye: le monde entier sous l'emprise du malin, elle soupire, elle cherche la révélation des fils de Dieu. Yango wana tozopesa cette révélation, moto oyeba ke ce qui m'arrive eza manipulation ya baesprit. Nga moko 10 ans, 15 ans nakopose baacte oyo te. Nga moko 12 ans passé nakopose baacte oyo te. Comment je suis tombé jusque là? Comment je suis parvenu jusque là? Mais néanmoins, un prophète, moto akobima na manipulation? Moto akobima na manipulation rien que par la parole de Dieu. Na ye moko te akosa effort pas? Non, na ye moko te. Bible elobi que ce n'est ni par la force ni par la puissance, mais c'est par mon esprit. Moto akwei na libulu ya molai, il faut babende abima. Yesu abi te bokomikangola, elobi bokoyeba bosolo, bosolo nde okangola bino. Nde tozo annonce liloba Nzambe, liloba Nzambe nde ezokangola moto. Nde moto akoluka losambo, azwi contact na Nzambe. Et Bible elobi que les faibles et les forts soutiennent les faibles. E basali ya Nzambe to baoyo baza na liboso elongo ya Nzambe bakomi neti makasi na ngonga wana, oyo bakosunga bato na losambo, bakosunga bato na liloba Nzambe, parce que c'est la parole qui a ressuscité Lazare même na kati ya nkunda. Mais comme esalaka moto aza manipulé, aluki délivrance, azwi, mais arétrograde susu? Le rétrograde, Christ aza clair, abi soki babengani molimo moko, akei akoyengayenga, akoloba nazonga na ndako na ngai ya nini, ya kala. Ntango akozonga na ndako nde ya kala, babi situation oyo ozala nini, plus pire. Ndako nde ya kala eza bâtiment oyo te, eza nde na bi corps, âme, esprit ya motu nde eza nde ndako ya kala. Alors ere akoya ndako nde ya kala, amoni abi ah, etikali vide, baninga na nga boya, baesprit misusu boya, boya. Pourquoi? Po tokanga cette fois-ci, omoni, mpo tokanga ye na crochet moko, babuka ye, bakota facilement. Cette fois-ci okanga na 5 7 cadenas nde bao bakanga na ville wana. Mwa maison moko bakangi 7 cadenas minene boye. Sikoyo basalaka bon, pourquoi? Parce que so obuki ya moko ti okoma oyo mosusu wana, solution ezwama. Et c'est comme ça omonaka moto aosala rétrograde. Sikoyo pour asala rétrograde te to rétrograde te, il faut que la personne soit encadrée par la prière et par la parole de Dieu. Et c'est ainsi que lui, nous faisons fonction d'ambassadeur du Christ. Donc nous vous réconcilions avec Dieu. On réconcilie l'homme et Dieu par la prière. Nous n'avons pas le ministère de la condamnation, mais nous avons le ministère de la réconciliation. À partir de la réconciliation, nde omoni ke neti mboka oyo na mboka oyo baza na conflit par exemple, pour que babongisa, bapallier na badifférent, ngai naza ambassadeur ya mboka oyo, yo oza na mboka B, peut-être tolingi tobongisa, totaki ah bon, likambo te, bon, nini ebebisaki biso te? Bino bobanda ofinga biso mingi par exemple, bino bobanda oyiba biso par exemple. Aya solo wana, yango wana tosiliki, tokangeli bino bafrontière. Bon, cette fois-ci tokoyiba lisusu te. Biso oza na besoin na bino, bino mpe oza na besoin na biso. Bolongoli oyo banda kozala batard. Oyo ezali entre bino. Et c'est pour dire que l'homme ere aza déjà informé na makambo neti oyo. C'est ce qui le pousserait à se rapprocher de Dieu. Parce que c'est la parole qui libère. Voilà, papa Hervé, tokita na question oyo. Mais bato bazala manipuler, batanga basoi te, mais basala makambo lokola bakizengi. Ota moto aza normal, basens te nyonso ya normal, aotanga soi te. Écriture eza claire, elobi l'homme charnel, l'homme animal, l'homme spirituel. Ya babi l'homme animal, l'homme animal ye nde aza na se makasi mingi. Bazala ba homme animal. Homme animal aza nani? Aza te moto alati cravate te. Homme animal aza nani? Aza te moto alati talon te. Ah, mais nga alati talon molai, bo bobenga nga animal. Il y a des animaux à deux pattes, il y a des animaux aza na mèche, il y a des animaux alati cravate na costume na gilet, il y a des animaux alati kimono, alati liputa na mois de la femme. Mais homme animal, femme animal, moto oyo ayamba Yesu te, oyebisanga te nga nayamba Yesu. Non, koyamba Yesu eza ke tu produis des fruits dignes de la repentance. Nde moto aza su homme animal te. Tu peux avoir mille diplômes, tu peux être un ministre, tu peux être, nayebi te soki batitre nini okoza nango, mais tant que Christ aza na kati na yo te, tu es un homme animal. Nomonaki tu vas faire les choses contraires. Nomonaki homme animal oyo ya moto eza lisusu dangereux. Nyama tikala kolinga abima na moninga ni nyama te. Nyama mobali abima na nyama mobali te, nyama mwasi abimaka na nyama mwasi te. Momonake mutu na mutu, mobali mobali babalani. Sikoyo baninga na bango ba homme animal oyokaki non, bon, eza choix na bango. Bon, toza na mboka liberté. Ah, mboka ezalaka mboka. Bon, toza na mboka mondele. Bino na baafrike wana kuna, eh, bocomprena makambo biso te, boza na retard makasi. Omoni biso bona comprenaka te na baafrike. Homme animal sikoyo obike nyama na etane nyonso esalaka mona eza malamu. Oyeba yango, ngulu azolia mwana oyo aboti mpo aza na nzala, mais ngulu wana yaka olia oyo kasi oyo regrete, omona eza normal. Yo kolia matiti te, mais ere ntaba to ngomba aliaka matiti, amonaka malamu mpo na ye yango wana. Parce que aza nyama. Et maintenant, l'homme animal azalaka na batendance wana, il défend l'indéfendable. Et c'est comme ça, soki moto ozo se retrouver na ka oyo, yamba Yesu en fait que molimo no ebikisama. Merci, papa Hervé. Liloba no ya suka, numéro ya téléphone. Liloba suka ezali ke le Fils de l'homme est venu afin de détruire les œuvres du diable. C'est ça la parole du Christ. Et Bible dit que vous, vous connaîtrez la vérité. La vérité, la vérité, elle vous affranchira. Il y a un temps où vous ne connaissez pas, mais il y a un temps où vous connaissez la vérité. Et yo soki ozalaki attaché na babiloko moko songolo pakala, ou parfois tu trouvais que normal, mais à partir ya message, parfois banda lobi mpo onomona yango ezalaki normal te, mais rien que na émission oyo, sache le que la délivrance ebandaka na molimo mpe na makanisi. C'est ton temps. Donc Nzambe azobuka manipulation spirituelle na nkombo na Yesu. Amen, amen. Et la main de Dieu ekota na ndako na yo, Gloire. evisite yo, molimo no ekangolama, afin ke mokolo Yesu Kristo akoya, onetwama. Eke soki yo okufi nanu te, Yesu abatela yo jour akoya na enlèvement monoto. Soki liwa ye avant ke Yesu aya, molimo no ebikisama mpe lokola. Amen, amen. Et pour ceux qui veulent nous contacter, peut-être pour les messages, pour peut-être plus de questions, pour peut-être nous soutenir en fait que, parce que les messages esengaka ba moyen. Caméra oyo soki ekufi lelo, bomona biso so na ndako te. Donc vous devrez nous soutenir d'une manière ou d'une autre, par vos prières aussi. Soutien, non, prière ezalaka soutien te, les soutiens matériels, financiers, ainsi de suite. Et on vous demande de beaucoup prier aussi pour nous, parce que eza bamessage oyo bato mingi balingaka te. Et nous savons que message oyo, soki omoi mutu atelemeli message oyo, comprendre ke ye wana manipulateur to manipulatrice to homme animal to femme animale. Et nous sommes victimes ya ba attaque ebele, ya bainsulte, bainsulte ebele, bamenace ya bato misusu ya molili. Et priez pour nous, soutenez nous. Et pour ceux qui veulent nous contacter, plus 243 84 27 51 720, plus 243 84 27 51 720. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu nous bénisse, que Dieu vous bénisse. Merci à tous ceux-là qui nous ont suivis. La manipulation des esprits. Voilà, c'était notre sujet du jour. Soki Nkolo Yesu azongi te, tokutana mikolo ezoya. Ciao ciao. Nalia bakiti na bamesa, ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na minute oyo, nakata mpe na katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya modero aotravaille te mikolo oyo, donc nde toza wana, yebisa yo, galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te, mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye, Nazareta. Sarita, c'est du sérieux. Oh, makambo ekoma nde bongo, donc yo opesa, ofuti mbongo kuna partir ya poto, biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scoti, agence moko efungwami, nkombo nango Nazareth. Eh, nakufi e, agence lisusu ndenge su molongo kuna. Eh, mpo nazela susu. Kuna eza mambo ya molongo te, ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto, biso tozoke korécupérer biloko ya olia. Ah, tika boye ko, yo so mona makambo bongo na monde, bato bapesi mbongo kuna, bino boke récupérer biloko ya olia na agence, ezalaka? Mais yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai, me nandimi te, nalingi namona kimona mbeso, mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso torécupérer biloko ya kolia awa? Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduit alimentaire. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo, même baoyo baza na peu de ressources, komeka koaider bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien, donc à partir ya 10 dollars, 15 dollars. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa, ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakisi mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi, mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, à face ya église catholique. Ah, Saint Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na trois numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah non, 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 Nazareta, nzala na Kongo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom, mbongo moke, nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapia mapapu masope mafuta, tokokesika na elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le